makutu. Polo ba makasi. Ozoka. Potongo bando belela, il faut voir ça makasi. Avocat ngoyo. Elemba kitoko Bernabert. Otela lipa lipendimi. Wana eza ba sentiment bando pesa batu ba pousa na basomba. Ozo mi boko lela. Maman na tika na âge à 3 ans. Ozo sa kuna na ebite ta sta fatine la ngate pona boko la o. Alors ozo mi boko lela. Oteki oli, oteki te oliate. Wana ezo ngiko sani. Makuta tambola bato basomba bazate. Wana lembi na zongi na ngana. Ozo lemba, olemba kolia. Olemba kote. Et puis fungole lo miso na lo bano ko kangela ngelo ngite. Wana omono ko manquer en respect. Fungole lo ngino seka. Benem no ko zo seka. Bon, ça va c'est ça. Ça là on va bien. Tika ka bon. Au téléphone combien? Oui, mais 600. OK, un avocat combien? Il y a 9 000. 400 francs. Non, quand on a soumis de nous à quoi on a mis aquí. On m'a manqué. Hein? On m'a manqué. Bah, pour ça le toy, pour ça. Bah la souka. Sauf que tu as collier à côté. Na beti yote kolela te poso na beto le la bonté na beti yote pe na poso beti yote comment on commence na so que te ka les 500 les 400 apulo to lobi na lia ki te dem dalia bilo na ngai ko ngasani kusana na sani na boto yo bilo eh no bonti kota na beto na misa batu te ko ba ko na tia bito kana voilà. Nini wana nini ovimbi na bakisa refuse to yazo avocat yazo konoki et puis batela Avocat m'a bien té? Moi il m'a bien. Té ça bien té. Très bien faut que ça avocat m'en capé. Té avocat m'a té rabo et petit. Avocat ça bien té. Té non mais quand né lo bien té bozo zo pula. So le singelo pula. Mais que kasi. Avocat bien té. Comment on a passé là on a scoto sandeni ata yo. Té avocat bien té. Yezo muka scoto ngana zeli pet mangu namzo beta ngana ndango. La raison neni petit yo ngole sangelo ke pula. Pour 400 francs, le bétail m'a coûté de bête qui est pour la mire le lot. Petit oiseau à bête qui on a regardé le pour la bête qui est lobby. Soko teka kia bien soko qui bien ngana so mango. Eh petit bon on a fait on makasi. Et ça problème. Attends mon papa lobby là on les cas asiko abenya avocat atuninga prix c'est 1000 francs 500. Na suna fond l'avocat c'est un avocat ça m'a bête. Ya yo mo kota l'avocat ouais ça faut quoi ça bien. Avocat ça bien. Makutu lisu bano bete ngai pasi na okokati. Obinini? Lisu bano bete ngai na okotanga te beta kini. Woki. Yo kasi so lobi na ko ba so kana biso. Atema keso ko basani. D'ailleurs partir à lelo avant que luka avocat na 5h. O lamu ke sokol basani na 5h. O salinda ko sokol le bilarji de bilamba après keteka. Ozoka ngai. Ozoka. Akolo tu pamba no yoka bien te. Le kozo ka bien te kufa. Parce que ni na zo mona maman no mo kuto ayoki opacité.
banda kenda ta likanisite kala tika mwana benga ta na téléphone atinda ta robe ya bambo ata tombolonga na mona pasa okemko tama ke ko basani so salinda apa yo ke wenza lutiro ke luka batambusa litokani salo ki na yo ka avandi pe amona pia basani na santé ma fandi wa mtamko oyebi bebike musala na yo mtosala mo mtu akala mote opesa kana na ino makasi na mama ko zo meka ngai ngana bomo na maboko na ke prison bazu pe ntoto minera zo kola mba muto mona ebola kanisi so mukolo fakino yo sala kabwe mami tikaya ya bilo tikena wana ngai ndena sabo nazo kende kaka na kitina ngana na komi na banana na olongwa kinini oyo tant na longwe ndaku na côté Brazzaville na bimi na ke kota mbanda ka na bimi boy na ko se retrouver na banana tiko sekala mami fakena bisio na tamboli ya kosaka na te ko luka vio so efiango eko ikote ni na lokotango yo bo yebi ya Marlène ya Marlène na ke zongele suboyi ezandeli kambuti Marlène na zongele mabo mi bale boyi ko simba te fona zonga na mo eloko na kota Angola na kota na Angola mena ebiso na beta libaku na zelo moko ondima kute na kanga ngama na ngamoko boye na kanga mutu na ngamo to fana biso na banana wa zani bien hotel na no hotel no so simbitenga na leki na nzila onde bafoko otozo na maringa yango yo misune mona ya malamte on quand on yango bote quand 500 francs pour les avocats oteka 200 francs yo na maringa mona ki avocat malamte makutu rakam no ko nous a lengi na vendre la te moko musumu to ko sepela note na likampo sali ya bien muto sepete poani makutu ko eza yo pola oteka 500 francs pour no pona ya malamte yo ko komi kiti sate au place tozo ke somba pe ba sepela no ba peso ya bien belinga surtout bazo le ka ba lekina ba avocat bien makutu eza période ko benga nga makulu tute sozo benga makulu to bato soto boyeba ko za mo ande na ngai po pesa nga soni benga nga tatantine no sepela nango po bato boyeba te tantine ya famille na yeto ya balabala to mo amsala nae te to mena mteme ça va na ebiso linginga vraiment to fanga taka selenga depa masanga pangu na teka masanga uta boma ya katiawa asala pe place bien to ana le pont mba biso moko to biso mi balé ka le pont mo ou ça bien ou ça yo binga ça bien ça bien très bien gentil tonton ondima kuti moyen tende qu'on on de vie yango kaka vi mi bali za kate to vi pe na brillante on ne vit qu'une seule fois non profiter yango mais ce simbite nga na tambo na nga na kena nga ba côté ba Tatiana talaka nga penza nde na zabu il faut na komara à Luanda te ça va vraiment pour appeler ça na fond $3000 tina teka masanga na 3000 penza bimisa bo di coup yali kupumate na comprendre que cité na lukasu ni na ndeni yozolo ba wana ba wana tika ma vient na tika na va na Richard mais no tele kaka OK to benga mso simbite mama na bimika boy Angola simbite vinduki simbite na koti wa kumna to benga ni na beno sheri na ngai na ta iblo na moto amoko on va se ver assez ça puis je sens mon local Bende ozobi maana so omoni tamboli koto ya shaba teki zonga yo tiki la jide monga odia. Onde eza bo falamba fufu na tango aho.
abenda beauté ça noki yebi sangaka lo mo tekami a toye bakati batiki nena olata ona nzoto ndima te tambola noki façon de yo tekela penda na babala ngo ona te basa foka baleka mbamba pressé yo mbwa na bitambola makuru tute tufi mbangu yo tambo ndio za bula odenda boneni le mita nzoto musala bana bomona umela ngo sala lokwa mto bandi ngo sika nyama lokwa mama ni kuna ngola tindela nga so na banana tindela nga ta franc na pasi na zo mona wa kima charge avocat ngoyo avocat matekeleki avocat ngoyo mais avocat ngo mais oh 1500 oh 1000 francs puis ngata 800 et mais toi 200 on va pas tailler mon pena avocat on paye dans la descente attends pour la avocat ngoyo avocat matekeleki makare na kiabe tu vandi singa bona oka so ngo tunanga so karina kiabe akenda liboso ya etenga ba avocat maman dit pas qu'il n'a pas été avocat si côté ça soit 15h donc 16h depuis soit 7h soit 6h il y a bien maquillage c'est pas ça là c'est CV faut l'andela Karine très bien j'ai dit tu peux savoir misali zanga tina l'andela Karine et là on est sur comme Karine so baby non ils ont fait son musalati ils ont bleu musu ngani ngakolo bango tsunga loba eko moi avocat Karine azote kawana moi pas no bateka avocat quand bateka la bata ba chantier wana karba bateka avocat o bateka ka ceux qui ba bien en nini bateka ka bloko ba Thomson no bateka ka nini évidemment bana mateme bana pondo bibaina bango ezaka bana ba chantier ba garçon wa sana ba chantier a obengo yo tekela ngani we azu asomi ninyo asomi na njoto no ko c'était makamna tout tira ki mukolo na ngwana Karine auto teka avocat yi faut mona solo Karine obimisa na nzoto po batwana bazanga na solo bon basaila ba chantier ba toka bilamba ni sote comme solo mutoki esangani na o ya Karine et puis manga za poso comprendre do mo Karine na zara mona ero mosuda se koteka depuis 12h mais on peut faire afani na ya tambo ne po ebinya bi so ayi awa sa musala ayi awa lukalamba azo kim musala na ndenge mo boyiso zo comprendre yeti boyi musala nande kulanda kayo sivera mukolo kuta na yo bisika teka bien bisika mo teka ni zaka na ba na ba garage na ba chantier ka ndo lobio na mukolo kuta na ejibe ndoki toi tu es une sorcière yo kan tinga na la linga yo Samantha yo ndoki yo ta ndoki avinanga en foutement vinanga za yo mo si mbaba na zobi la kelima be la tanga na nzoto lokola poso nzoto Quoi Roger moi naza awa buzopo yo ba tala Roger au finga trop na vino ozo mériter ngo sama ozo mériter bon le ki sa Roger za nini ngo boli boyko so linganga te metengo to mana mona tia comme na ta Bible lobby la femme est le bonheur de l'homme mais yo bando ya na fina malédiction na malédiction ça c'est la kelima belle famille no ezanga yo toye na ngo Samantha moi je t'ai pas comme ça pas bien tu as apporté la malédiction dans ma vie Samantha so na supporter ko za noti le za bolingo ah non ngane mna supporter Samantha osez le roté so ko na supporter fa yoka moi si mobimba bi la mwana tu traumatises mon enfant non c'est toi qui me traumatise toi tu traumatises mon enfant Samantha non tu traumatises mon enfant non tu dépasses les bornes Samantha je suis fatigué tu traumatises mon enfant non je suis fatigué c'est toi qui me n'importe quoi moi c'est bon les patrons le mélange je suis traumatisé au film trop ça 2 millions bon c'est que ça tu veux faire quoi yo mi bomela ikuna vanga na yo boma ina tena serkei au kima msani na malongo Karine salaka akenda na musake 5 heures asukoli basani asali ndako asukoli bamba vaki yake avocat na maringa sikolo ni okimi nganda ne loko moko ti lelo ezo déranger nga esalanga place na motema maman leki Teresa depuis muto akenda et place akenda et banate
mboka zalaka eyebanaka te azomona tika mwana na âge ya 3 ans ti lelo Karine akomi na âge oyo Karine akomi wana mama abengaka te mama na ye abengaka te mboka aza ayebi te nayebi te soki bosolaka na basusu wane la chambre nasolana ete nazelaka ye nazelaka yo ofutanga bapersone nyonso tonga na omona mpona de 3 ans ya âge oyo Karine akomi na mwana mwasi monene akomi nango wana so nasala yango ezaka mpona motema malamu nde natika ye na babala basala ne oyo nyonso to bakosala na ye te eza futanga kombe na pasi onga na omona butumo ya mwana maladi ngai makambo nyonso to ngai puis mama yeba Karine oyelo zibi monika bana bamécanicien kane bazwaka ye wana échange na yo akepa mobali échange na yo ti mama te pasi na ngai eza wana te pasi nde eza ya ye moko nakufe nini na kati ne terrain na ngai nini na Karine mwana onga na boti oyo toni to ye moto alandi oyeba te sika tata nazaka te ye moko mama na ye azwa zemi ezanga tata bonso ye moko azwi zemi ezanga tata pasi eza wana pardon nga nakobengama noko buzoba te un jour na vie et puis nga mpe nandema Karine mpe nga mpe na nondekone te et puis nayebisaki soki ateki mbongo ye otikilo na olamba fufu mais ti sikoyo ayasali yango te amakanga barespect moke ya politesse moko caché lelo oyo okuta ngai. Mais non, c'est toi cette femme. Je rentre chez moi. Mais ça c'est la malédiction en personne. C'est quoi ça? Regarde comment tu as traumatisé mon fils. Gad, viens ici. Viens. Mais c'est comme... Pourquoi? Non, viens bébé, viens. Ne suis pas cette femme qui est maudite depuis son enfance. C'est toi. Toi tu as une malédiction en personne, Samantha. Regarde ce que tu es en train de faire. Arrête de traumatiser pas mon enfance, je te dis. Si tu veux sortir, tu pars toi-même. N'importe quoi. Calme-toi mon fils, calme-toi. T'es idiote. Mais voilà comment tu te comportes. N'importe quoi, laisse-moi tranquille. Attention Samantha. Non, attention, tu vas me pousser à faire. À t'écraser Samantha. Tu veux quoi? Je rentre avec mon fils. Et quoi? Quel fils? Quel fils? Mon fils? De ta vie, c'est que tu veux. Et toi, tu veux aller avec mon fils? Mais ose de le prendre. Gad, viens, on part. Gad, tu pars avec ta mère. Voilà, l'enfant te refuse. Gad, tu vois? Tu pars avec. Non, il part pas avec toi. Laisse-moi, je pars avec mon fils. Attention, je pars avec mon fils. Attention, laisse-moi tranquille. Attention, Samantha. Gad. Tu veux partir avec maman? Tu pars avec moi. Moi, je vais rester avec papa. Voilà, l'enfant te refuse. Parce que tu es le diable en personne, Samantha. Non. Qu'est-ce que tu croyais que moi, non, ok, mon fils va partir avec moi. Mais il a refusé. Tu ne pars pas avec lui. Ah, tu crois? Samantha, fais ta valise, tu sors. Oui, tu pars. Samantha, tu pars. Tu pars, tu laisses mon enfant. Non, papa oyo. Papa on a des amakele. Azolo bananga mais papa bandolo baki okokende Kishasa oyela biso ba mapa Kishasa tisiko ozoya nango te tala nazomela café siko na makemba. Yo c'est mon Kishasa. Non Kishasa ozonga susu te. Ça veut dire toi tu sais pas que ndenge nazabo nazo tozo kende Kishasa. Bon. Naba. C'est-à-dire quoi? Si on habite tozo kende na lobi bien te. Na to solo la na ba partenaire na biso États-Unis Globis Kabeya a pesingai ba injonction. Globis Kabeya lobi nanga il faut na retourner Kinshasa parce que mutu oyo azala ko sala na extension Kinshasa a été ko kufa faut na remplacer yi. Donc nazalinde ko zonga Kinshasa, tozali ko zonga Kinshasa, mutation nanga awa na banana ici. Je t'ai pas dit ça? Papa, ozo zonga. Ngano tukutana na banana. Nana ba parcours nanga na sala. Ngano suka na banana te, na percé, na tali bosolo kwa ngano awe simbite. Yo olobi mingi na tikelo tante. Yo ozo zonga. Nga na okende na tali bosolo. Teresa. Zonga na yo Kishasa. Na zonga Kishasa te papa. Mbula nini yo ngana lo Kishasa na zonga ka me vite bo maboko mibale ka boy na tika mwana. Nga na tika mwana nga na Kishasa. Papa tokutana wati.
tout kabone là mon homme ça chemin na ngana okenda Angola na bi kende na banana so na katika abona kena bimangola les gens sont là yo bana ko za ba décision yo moko otango wana ozalaki femme seule. Actuellement tu es femme mariée occupée. Il faut tozonga Kinshasa nga il faut na bala yo légalement. Et si mbate. C'est-à-dire non kendete Richard. Non kendete. Richard ma bon mi balé bon tika moi bi combien d'années et puis bi agini moi na comme nango. Na minute comme ma grande fille na yeka maman kaka ndé na tika depuis 3 ans. Quand on y a kabo maman kaka yé. Ah si OK okozonga. Ça ici mbate ki na yo. To panza ka ana banana. Yo ke no ngana kena ngabo. Et c'est l'obtenant pour baling officiel matin. Mais c'est ce que je compte faire. Te kende. Ba mo faire ko ba na kishasa na zonga te. Na zonga te. Et finalement, nous comprenons. Et ça là qui bolingo kaka ya. Yo ngana OK ça ça makamba na mususu. Madame nous ça là. Na ça na mususu Richard. Oh mais maman bongo ka boye ka bimi ka boye pa yana nga tikele mwana. Na bimele ka ya po aboko nga mwana na ye ka bo maboko mibali. Ah chacun na yo. Kena yo. Hey mamie, il vient de Richard. Alors, Richard, ma fille bien. Ah, yo le barno caraboye, yo le barboye. Et ça la balayé, j'ai la samante, t'as vu sous ça bien. Oh, tout le monde est coach à bichon, n'a jamais bête tout le monde le besoin. Ah, Richard, j'ai doute ma camna yo. Oh, tigara bichon. Oh, t'es no, nazo ya semaine zo ya. Tout jalio semaine samedi on est leki. Oh, moi pécile ou tu ma coloté. Ah! Ah, Ibuna. Oh, yaka na yo, yaka. Toujours que j'ai ma beaucoup pour les tout le monde yo kala. Tout le monde est encore la photo yo yebi samanta. Ba parler na mon émission tout le monde là yo. Yaka. Ah! Battre minute bino goubengo yo passionné toi pas. Bonsoir. Ne. Non, bonsoir. Quand je non Richard les gens non. Bita Richard. Oh, confirme-moi. On va confirmer bien. C'est même aussi la télé hier moi j'ai ça le dessin. Et puis là on a ça le balayo. Oui bien que Richard a strict. Na téléphone est petit là. On a du moitié. Ah, du moitié. Oh, mais c'est bien. Richard a du moitié c'est que nous ne du moitié pour le yo Kinshasa. Na on ça on peut ça nini ba bien ngusu dot. Na fait même moitié là. Attends tu vas soyez ça mais surtout dans bati ko ne ba bien nga boy vraiment. Eh. Oh, il est fort. Ah, non, ako aider yo mo Richard. Yelinga ga droite, ezati ko kutamula na yo 21h kokoko. Fa Richard. Mama miti. Nga una. Uku chantir. Ajoya. Useni no. Nashani, ngasela longo yo puyo lia, bali uzo lo babye. Donc ngati atele lamba yo yulia. Donc la lambi koko lambi ale koko na yulia. Ya bela nge muntu, jo bela mtu koma. Oh, 1500. Oh, 1000 francs. Diana la qui sont déjà. Yo te gano ka avocat kaka. Oh, ils ont ça là bas non depuis na za moi mkié. C'est bien. Ils est bien papa. Oh, combien? Oh, 1000 francs. Nous sommes en sachet. Tout ça va porter. Avocat bien. Oh. Non, ça plus ça va trop. Vana ba koto. Na lekaya na sanitela na kaya ngusha. Na tunne so vana ba koto. Ngavanda msika mena leka. Na ingi na ebala ndako pona ko tinda peleka yo somera na ndako. Tutikala ndako tika ngoka na nzila. Oh combien? 1000 francs. Ouais, mais comment on a ngati? Yaka mbunga kina ngai. Maman, ça gentil. Non, peut ce monde.
Kepisa mbongo déjà na mbeli na laka na zopesa na mbongo. So comme nani? Nga Herman. Na opesa mbongo mama. Nga Herman yo nani? Ah? Kepa pisa na mbongo te. Mama mbongo na zopesa yo comme nani pardon. Oui bien. Comment na Schengen. Schengen le bon kitoko. Ba ça bon. Na majina ngoza muluba na kosi. Bosu ju muluba. Muluba kabwa ukananga wewe. Jeba ngani ngambila. Ha? Tangini. Wena jani munguna ngabikola. Zan, anu moni mukubona msaito. Chifu nkeba avocato mvuku keba wewe. Chifu nkeba avocato. Tangini. Zambi. Anji mukumona mujina mukulonda kwa anji mukuna. Shenge. Jeba ngani, jeba jamuso ngani. Mushi. Kashila kumananga sinyi mukunanga bikola nzambi. Si wewe ujini mukaje. To chana mukaje totala mama. Na ndinga solo na sepina makasi na zo peso mama Schengen s'il te plaît. Schengen na obi Schengen no. Mama na sepina makasi. Na dayo mukavukati na ndola na ndio. Depuis qu'on a quoi, la vanne a quoi qu'on a. Mon chéri, tu sais quoi, tu es très jolie. Regarde la lingue à solo. C'est plus un bon moté, papa. Non, non, limoté, mais on a un problème. Moi, je t'aime pour de vrai. Quand on est dans mon union, c'est pas nous ma casse. Ah, t'es où qui t'ouvre? Schengen. Toi, c'est mon mozo. Mais non, quel est on comprend ma gamme Teresa. On comprend ma gamme nga awa na banana na yaka mutation. Aussi c'est mutation. Nga non to ça accompagner moko. Mutation on est muto yaka Richard Teresa te. Aussi c'est mutation non. Emballer des histoires. Quelle est ça? Tenga ni na kati. Donc là tu me dis qu'il n'a retourné. Na tu no Marlène na yebi. Oso benga ta Marlène na téléphone. Marlène. Ngam na vivana leki na yo sala. Oso benga mwana nga. Mais obi comme mwana nga. Faut tu ne peux te po yo botana. Oto ozana susa mwana. Mais pourquoi il faut changer le mode de vie? Papa, baninga nga ero Tatiana Sungu Nangola. Tatiana Nangola. Ngala kele ozoka kisasa. Marceline Solosa Nangola. Mimi mafuta Nangola. Aboni ko. Bazana mibalité. Oh, Tatiana kuta teka ye mona shikwanza ona. Nga baninga ngebeba mama kikolo ba camarade ngana na ba vane mona ba teka na bango wana. So ba mama kikolo Tatiana Nangola bazana mibalité. Ba mbaite me fandi ça. Mais pourquoi tu veux te comparer aux autres ma chérie? Marceline na mobali ne sangana ba ngombe ba memana ba kende ba yeva Nangola. Teresa. Ba ndi to zonga. Ozonga Kishasa. Okozonga Kishasa. Je te dis que tu vas retourner à Kishasa. Nanina. Parce que je te comprends bien. Donc yo olingo continue via Bondumbo zaki nango. Yondo za mwasa miyoka yoka. Oh mais comment? Oh yo uteki sazo yaka nangai. Ngana yaki miso de service. Je t'ai rencontré toi la femme de ma fille, il faut que tu retournes avec moi. Na lobi na femme de ta vie, ngai ndumbo. Teresa. Richard na mukuso na to pona ni. Oh mais en fait, tu ne sais pas que na ko kende est-ce que tu ne vois pas qu'on a la même taille? Boniko Richard. Na okende te no okende te ngandumba wakana ngawa ngana tukutana na banana ela ni kolata ngana nzoto bokena yo. Mais c'est parce que je t'aime Teresa. T'aimes yo. Pourquoi tu veux pas comprendre que je t'aime? Flamingo. Oh mais enfin, est-ce que ozo yeba? O benga ndumba. Yo benga ndumba te mundo ngana benga ozo ngaki ndumba ndo sala benga ndumba te. Yo benga ndumba te. Na benga ndumba. Na benga ndumba. Zonga na yo. D'accord, comme tu veux pas, reste. Natikali. Tu es habitué. Otika mona depuis 3 ans. Osa na souci même pas. Tu m'as déjà parlé. On a biso kombo na lelo Karine. Omoni yo. Na lo bano mama. Osa maman ma bien. Te mando bota na hotel. Obi no ta souci mwana te. Tam supo tata mabota te. Mais ngana mama mabota na yebisa ko na bota boya yo nani. Pierre, André, nani, obota ate. Na kama no ne manamna ke luka fina na Angola, na bakata mwana moko. O luka fina Angola bungisela ya ngokuna. Na bungisa ngoba na Kishasa, na uti boye. Ça fait combien de temps que tu te déambules ça et là? Hein? Je sais pas pourquoi on a boyini ndiko. C'est parce que je t'aime, pourquoi tu veux pas comprendre? Ah, mais chante quand on a boyi. On a boyi na ngayot. OK, d'accord, reste à banana. Je m'en fous d'ailleurs. Attends, là t'as amour. Na sala on non. Oh. Na boyi na boyi na. Avocat Leki.
Avocat Matekeleki. Avocat Matekeleki. Avocat Leki. Avocat Matekeleki. Avocat. Kari. Avocat Leki. Karine. Yo za mwa mabe eh. Doso na zaito ngoleka na yo. C'est ça non tuna. Karine ki mara boy point. Mais qui n'était pas de avocat ni non mon na. Avocat mon auto au lieu de ne pas film quoi le cas mabe ya mikemi ke. Oya ba. Oya bien so meka kaka. Karine mon ozo développer makasi ni nango. L'autre ya ba. Karine komo linga. Mais oui, non on a changé makasi. Ya ba. Aux années aux ala tenga na yebi oti na mukolo. Ya bardu non na dingi te. Karine komo linga. Ti ya solo ya bardu bonga na bombela. Na nazo mona na samiso. Mone na otalo bona katikati ya miso na omona. E boye bardu la tsala miso. Ke sanga vete ngana za ya na. Ikasi. Ah danda zota Karine liye. Ya bardu. Eh, memela ngata bokilo on se peut semi ki na ite na obenge nini na komona eti. Ya bardu kasi na ya to so. Naebaki. Karine, moi ça pembe. Oyo mo osima Karine koki manga bongo te. Non ya bardo. Eh, mama itala simane. Karine, na biko kimi no ngai. To beti masolo te. Allô? Allô? Yundo zoka ngate bandaka na ndalo balobo zoka ngate. Na lobi boye. Yo avant longo Allemagne do lobaki avant longo Allemagne kota Canada, kutana les gens de Kuba mbongo la nouvelle monnaie. Les gens de Kuba mbongo do lukae na otino ni monnaie na WhatsApp, okutana apeso ba kolio falo pesanga. Tour à Canada, c'est comme na Canada nesko kutana nela ni nel kabea. Tundula. D'accord, donc si ça dans les gens de Kuba mbongo tu vas coller na koti kuna tango yakino ina bilo na ngati. Ah OK, d'accord. Yo chenye no za oloka toni. Ça va chenye. Le raté. Non non, téléphone, tu vas roba minene. Ma babe musuto milukela na vio vo tamala mankuna taba robe ne kuna sasa ka ba josa na ko kam no matojo musoyo taba roba move ote roba move za ba blo kula move za bibembe yango na noir le dépôt que ngami na move esprit de move kapia biso solo boy vraiment. Na teki na tambola mo. Teki nini basama ata parfum ma 500. Ah. Utayo attention vanilla obefo be tsaka. Ah. Solo mabata yo mo. Que ça man tuyo go. Na ko sen. Na sen, na somme parfum. O teki no combien? 12 000. Aninga o teki ata bien 1000 francs so ka 500. Ils ont 12 000. 12 000. Et pour bien l'avocat, c'est 20 000, comme 12 000. Au déficit? Au déficit? Le déficit, c'est 0. D'accord, pour la poigne, il y a un endroit. Herman. Bon, bon. Herman, bon, bête, on a un écouté. De l'âge où Karine Schengen va bête au Canada. Tout ça. Quand c'était pas notre nom, ça pourrait être tout bien. On a la moukanée na tayo mo. Bon, yo zala na mawana ngate poani Herman. Mawani nyozo luka okufi pona yekelo mawo. Makuto ko beta ngate so beto yo pesa rapport pa na. Mosonga la ebiso yo sani. Na jide ana za kuna yo makaso bunda na jide ata yo. Jide chose na beto yo bito ngana kala kamo. Ah, ba ngote. Non mais quand on a nzoto on za koba ya kamo na nzoto. Donc même ko lo mo ko ya no yo kasiko bilo na ndito. Pesa na bonso. Siko siki pona kango 4000. C'est yo linga ngate.
mote wapi senga linga kote toza mutu molinga ko basa pe misi comme tema be ngato ya mando kati kati mbaza ata mi fotiki muzuzu yo zika nyo comme tema nde linga ngate jour ezali mena mbale jour na ozo na comme on a expert mabete ne yo kanta na sala ngona ebike no wa mosinanga na zuma 4000 et permettre ngana bundana lukola lobi mais apronte Schengen le baka nzambe une minute avant la moi c'est toujours manziko lo babozo buka ngozo lembisa mais attends ya moi c'est mutu ko pesa ta 500 na bakisa ta na transport lobi e mata no lo babobi no ko zende makuto ko betanga na ndako to yo mo tu ya betu ba ko kamno konde sani amatika mbongo betanga mbongo alors mais kana beaucoup minutes 17h35 Karina na yekati mwana lelo okutanga Karina comment déborder comment déborder lelo nde suka na beti mambo 40 Karini mwana ngai ebiki olekisi mama yakao tambola noki Karine toi niti héros 17h30 mama la bando kongola bambo e bani neno de sango nanu avocat suka nango 8h to 9h soko pusa mwa musika 10h il faut déjà ba 11h ozonga ndaku okomo de sango point pesa mbongo wane tikali point epola ma fungola ngo liamo moi quand de sango yo pokoti nyungu nango lia fungola mameze opola fungola nyama eza opola que nous sommes en point n'a pas somba ngo yote le ko ebaki opola c'est que ça bien on doit ton eza bien lia fungola c'est un bon pas ça lika ça m'a passé lika bon yo lika no bon lika beluka sana onini Maman n'a pas de les mailles. Maman, Karine no beba déjà. Maman n'a pas de les mailles. Yaka. Karine na obeto te no salo elo. To monanga nde naza bolelo. Le ba na salo elo ko te bisanga ka vérité uti api. Karine sa vérité so zo ko sana obeta. Karine uti api. Maman uti ko mama nyo. Karine ndo la na mubali. Karine na mubali. Na pas de les mailles. Mama, Karine ko salo kwa hodoki. Karine lo bana ngapi. Te ndingi bimana munono mo ko yaka. Non, na biso no beto te. Mo tango okota. Kokota nga ba o mo ba era ya ba hypocrite so tone hi. O tango sala ki ngo banga kite. Simba. Karine to simbisa ngai. Na kaisa kinazo Simba. Wana nini Karine? Karine ero yo zo ngareta po ta osala ngo Karine. Yo banga mo ite. Mama bobo no lipse jide deni. Yaka. Maman, polio nyonso ozali okopola te wana osukolaki ata tene tana kuna sana oye déjà Karine ero yango yo ina obeto mabe oyebi na obeto ero ma yozo yango ma 17h donc yo au cours de salaire à fin du mois toujours c'est le côté foutanga oh là tani boula robe de nuit na moyo to ni robe de jour quand on a la téléphone ah bon boy ko mo na ngali kangu nao ko lesa nga mipende air nyoso ko ta kela ta pantalon oh mungu msusu oye mungu msusu ngani aloba po mungu msusu obobisa yo ko ta lokwa mwasi boy kanga bok
Makuna ba vérité ka. Le zakamba liboso na kwa kinanga kana makasi mako. Le kaka ki na makasi na makasi ya boya te. Le ngape na obeto makasi. Kota douche. Kota douche bano ngabla loko sukola kuna te ozo sukola le ngamo ta bibi ta. Teke. Fungwa douche. Fungwa na awa. Ai fungwa mai. Fungwa bala fungwa na mai. Wana omonda lelo. Fungwa mai bima na zoka mai te. Ngane na to kiona kantini. Elungwa bilanga. Nongola. Je comprends, mais je suis expliquer que vous comprenez. Je suis là, au Canada. Je suis là, mais pas bateau 4 bino monate. Bino tala le Corse, le Corse des apostles. Yaman. Kala, ya bien ko loba. Mais ça nga soni na mawa. Ton nom na petit wana. Mon avocat. Schengen. T'es pour nous rappeler bien Schengen mon avocat, moi c'est na you. Inyam. Ah, Inyam hein. Inyam. Yaman talana. Pas beau garçon, on la ta bien, on la taille bien. Moi que yo na personne écolité. Écolité. Biscuit. Obi yo, ozo comprendre. Yo zota la robe ya pechuana, ozota la chapeau banini pour ton information. Schengen, amna pas sur l'anzela. Donc on a dit que Schengen, on a diversa pechuana. Pechuana na biso, somoni solo nga bilamba. Ozola tise bilamba ndetse banela ni nende balata wana. C'est fin. Mais est-ce qu'on a na mona ma bete? Pechuana za. Yo mona ma bete nga na mona ma be. Wasa na mona avocat. Ah. Hein? C'est mon comité en France. Arrête-toi de t'emballer benganga, biscuit de école ma 3 étoiles. Oh, point roule la moussa humanité, azonga nanu. Hein? Moi ma bena, ezara, songa na ton problème. Bimsango libanda. Mon bandi déjà. Arrête de tomber la masse na yo. Kasi on a là, arrête de tomber la kenda France, c'est pas tout ça na ça. Maman Schengen na oyeba ngonde. Dira ma ka sous na France. Oko betele ma solo ça. Mais vous na betela yé parce que maman Schengen ça nga soni ya. Hein? Maman na somena mon avocat. Aïe, zonga no mutu ya pardon. Zonga no mutu. Zonga mon avocat ya soni. Pas te vina boga sotel mboy. Avocat ya ngoyo. Moi c'est mon balé ya mutu moi ça te avocat. Aïe, pardon. Obi, ozalo kwa mutu mo ozana raison mais devant juge au perdre de raison. Maman solo bananga Schengen ça nango normal. Parce qu'on a livre façon mais mélange à bon. C'est bon, ozana raison. Non, écoute, on a raison. Ngamonde na bon. Amo côté petit Schengen na. Pechuana petit staff te mais petit mo boy ceux qui mo chibambalo côté simo baboki côté qui posa ni ya nyam oluki wande ko nanga mais ko pomisa ceux qui likambuza faut arrêter casse moni boy ngana mona na Pechuana fo na ya mani loba oningolo kasi ya mabito moni tia minto yaza mutu mo suna ki na posa nyam na bengi yo staff ni so mona ngato vana no ma bisu na bengi Pechuana pardon moni lo tinga na penana matsama vuwa pour la Pechuana ile senga soni na coin wana ba beta solo ya kamani abimana Pechuana avocat siko ça na musapia ya ça na face ba yonde ko na ba place solo poko défendre nga oko défendre hotel botanga comme man po nini likamo Schengen terminé yo masala ki wana na so na ibona yo c'est bien est-ce que Pechuana ninga soso moni Schengen na mabeta mabene zakata musuba avocat na baba robe na lata lokwa mandona mais so tali beauté petite taille ça kitoko mbongo patikala ba avocat on a bikina ba pese kindati pasa changer kate azalaka ndenge azalaka kandinga lataka ndenge azalaka ba robe na mabe wana zakana nga tilelo et ça sonité place ça tu vas que intelligent au biscuit c'est pas grave on a fait investigation ce qui Pechuana ça que konzo aye ba que konzo na sala ngo za ponanga ponga na kondi matin ta momo ça ko bongo chose qui mael fa ça le konzo asomi moi jipa bien pour ba kuisa pembe na Schengen ya muna c'est bon merci ba kuisa pembe c'est bon mais boke na ninga katimi ya kao pour ma fana mona nzota peta kao na lala na mabele na oseka ya mon avocat yeso ba mona avocat na mona intergue il a changé mon métier biloko wana changer mon métier biloko wana
suis pas venu t'embêter. Ngai nauti kozwa siko appel ya Charlie Adjanga na Ferland. Alobi na ngai lelo o ifuna longa banana nazonga Kinshasa parce que entreprise kuna moyen te. J'accepte de te laisser ici à Banana. Je te laisse la maison. Biloko nyonso eza na ndako. Je te les laisse. Oyo mbaye mabe. Amu baye mabe na regrette pas na kutana yo. Teresa. Na lingi makamba koswana te. Hein? Tokutana ki na malembe, tokabona na malembe. Tikala awa, mais je t'informe que vous allez obliger au déguerpir parce que mutu oyo azo remplacer ngai azo ya dans 3 ou 4 jours. Na tikeli ombongo eza likolo ya armoire wana. Tu vas chercher une maison pour continuer à venir à Banana. Quant à moi, en tout cas, je te souhaite bonne chance. Il faut que je retourne parce que... Mobile mobimba. Bon, banana moi si non a boy kambo. Mais yo, oh tikala ko bonde la moi si teke. Eza na buto eza na moi bana to bana likambo. Non non, moi ta place moto yé penza moi si na nga tala boy na. C'est que vous avez un excès de tika. Na regretter Richard. Mon yo. Pantona mukabangano lelo to kita Kishasa. Na yeba vérité na bomba. Mais olinga ko tika la. Na yebi si yo. Comme bala na likamute. Moi je le bibo ko si bio bonde les tendresses. Kota koni. Musa soda. Jean Bokosi. Bokosi. Non c'est soupete. Ngala gali. O bala na ndanga ba voter ko ko na gali. Na ko musa. Na yo na Kishasa so tika mo tina yo no ye ba mo si o ko saka na ngate mo no to sele ko tika Facile à tenir le vent que de comprendre le cœur d'une femme. Les femmes. Bonsoir, Biscuit. Bonsoir. Herman Aza. Biti oya oyo ata sonité, una sepela note. Herman ati. Mais il mon avocat konya. Yangwa ki somba lipa. Oui ko bien dit. Biti oya ba sepela note. Biti botombola na Herman esala ngapena soni. Eh. Ba ko magenda pena boyo luka bena Herman ata sonité. Ok, non, au pire, c'est un canard. Je vais vous dire ce qui est. Il y a un sonico. Ça va? Ça va, cher. Monsieur Bouvin, votre camarade, nous finir un avocat. Biscuit, il faut un massa. Biscuit, il faut un massa. Biscuit, il faut un massa. Bébé, attends. Bébé, il y a fini. Il y a fini. Il y a fini. C'est ma femme. Ya, faut qu'il t'aboie. Moi, tu vois ça, faut qu'il t'aboie. Faut qu'il boye. Ya man, faut qu'il boye. Faut pas passer ya. Faut qu'il t'aboie. Quand on monte ça passe. Faut qu'il t'aboie. Faut pas boyer balai. Ah, ça va bien. Yo na obomise chum. Ya là dans ma peba. Ah, yaya no so pekisa yo, moti na ngai. C'est bon, OK. Mama Bino. Mama Bino. Vous bien dans télé on peut Herman, pourquoi tu es dans télé yo? Attends bien. Kati l'intérieur.